La petite, makopa. Bonjour, ma chérie. Bonjour, ma chérie. Bonjour, nini? Obeli? Te, nabeli te. Ozoluka moto obela, on dirait. Hmm? Tayo mo tala position obeti. On dirait ozoka beti nani koyokisa fièvre, hein? Te, non. Petite sœur na nga nde alukela nga problème awuti Matadi yaya aya awa awumeli kutu te nakoya nakozwa mobali na zembi Nde omoni amilalisi wana zemi ezo buka ye akna naolinga ko kolandela ata mamu te po epesa nga deja kanda naosepela nde kutu ata mokie te. Aza kaka leki na yo hein moto esi esopani ebongo kosala nini c'est la famille bobongisa kaka na ndenge ya malembe yango nao supporte ye kaka. Okoki oyebisa ye deplace ya moke te na masolo vraiment ya kosolola na yo mwa moke. Omoni te nayambi mopaya. Telema kende kuna na bazemi na yo ozotandela nga na kiti pona lipasolo. Kende kuna impoli poni kotika te. Soka ba distraction ba maîtrise bayela biso oyo mpenza. Ma chère. Eh, boni. Oh, yaya. Non. C'est que maman oza sérieux. Non, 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 non. Te napusana, loba chérie. Te, lo, te ma chérie. Ezaka juste euh, émotion. Émotion nini yaya? Oh. Émotion nini ma chérie? Nauti komona ndako ya Ramsès. Ramsès oyo presente ye nga awa mobali nauti komona ndako na ye. Na ndeni? Zelo, omona ndako na ye na ndeni? Ah, yo yoka na nga nde na ye naza émotionné na ye nde mpo naswa na yo camarade na nga. Bon, loba na yo. Namoni ndako ya Ramsès. La verdure. Yo vraiment ndenge olobaki mpe ndenge osali soki babundisaki bino kuna basukisi yo Hein? Eza bien te hein? Beau frère azoloba ngonga nyonso tika vie na ye wana eza makambo na ye. Abuba na kotika ye aza yaya na nga. Yaya na yo hein? Oui. Soki akufi lelo yo pokufi? Aza yaya na nga akokufa te. Soki olingi toyoka na ngai na yo tika makambo ya kopanza ndako ya bato wana. Abuba. Eza malamu te atako aza ndeko na yo. Yo pe soki olingi nga toyoka na nga na yo tika nga nasilisa makambo na nga na bandaki. Donc na ndako oyo tokomi mibali mibale. Tokomi mibali mibale. Abuba nayebi te ke na ndako oyo nde mobali. Te? Oyo nga nazoloba yo ozosala yango te? Mais tika nga nasilisa makambo na nga na bandaki na yango papa. Natika yo? Donc nga nazoloba yo mpe ozoganga? Yo ozoganga yango nga mpe nazoganga. Soki nga nagangi yo il faut oganga? Sikoyo soki olobi malembe tosololaka na kimia te il faut kaka koganga. Mais soki opesi nga dejà kanda desordre na yo oyo desormais yo okoki koka manque yaya na yo? Qu'impolitesse na yo esuka eza mbala suka awa mobali ngai soki osali maseki awa libanda. Ah, nde ndenge soki nga na makaki. O manque ye makasi. Comment se fait-il yana azoloba na yo yo telemi obimi na kanda okeyi. Eh verite eswaka hein. Hein? Nagangelaki ye te. Nafandisaki ye natalisi ye. Nagangelaki ye te. Mbala suka. Nazwa su ba rapport ya salite ya bongo. Pe tika makambu wana nazo bendo matoyi. Soki te tu vas regretter. Omoni likambo po nga natika ngo il faut yaya na nga atika fille wana nde makambo esili soki atiki ye te nako tika ngo te nga nakozala na posa Ines azala na kimia po nini? Ines aliaka te? Azolata te? Kolanda maloba ya yaya na nga te. Ines azolia te? Yo nde olesaka ye abuba? Est ce que beau frère akotika ndako na ye ekufa nzala? Toza na posa nzala te naza na posa nde Ines azala na kimia. Na na posa nzala te, nzala nde esali nini? C'est bien lokola to ekomi tembe tembe nga na yo tokotala. Tokotala nde ekomi ya biso nga na yo. Mais oui. Abuba, est ce que makambo wana etali yo? Mais eza makambo ya famille na nga na yaya na nga. Yo olingi okota ngo nini? Mais kipe makambo na yo papa. Wana eza makambo na nga na yaya na nga na mwasi na ye. Nakotika yango te makambo oyo nakolandela yango ti na suka. Mais yo bima na makambo oyo, yo nini na kati? Ah bon? Landela makambo Eza na pe yo. makambo na yo te, eza makambo ya yaya na yo na mwasi na ye. Eza ya yo te. Yaya na ngai. Donc eza makambo ya nga na yaya na nga na mwasi na ye. Ça Yo ya yo va? nini na makambo? Donc na comprendre lokola ozo continuer na kimpolitesse oyo. Yano azalaka na raison, apesaka nga likanisi nazwa ata mwasi mosusu. Mais nga na tozala Ah, poni ozwa mwasi mosusu te. Lokola nalingaka yo mingi, yango okomi omona ngai lokola mwana na yo, ngai nazoloba yo ozoboya koyoka ngai. Ezala mbala suka. Omoni likanisi oyo okoma okota okoma orepete yango mingi. Abuba nga te. Yo olinga mwasi na ndako? Yo continue kasi. Eh, Abuba nakotumba ndako oyebi nga. Continue. Eh, tala. Lokola tokomi mibali mibale. Ça va. Abuba na ndako. Okomona. Nani ayebi te Tokotala yo. mobali? Zela Nani tokotala. ayebi te? Nalobi no tokotala. Eh, tala Abuba. Makambo Tokotala. nga na ya na ngai etali yo te. Nakolandela yango ti na suka. Trousse na ngai ezalaki wana ezalaki. Trousse ya nini? Trousse na ngai. Trousse ya nini Abuba? Oyo ya moke natiaka mikanda na ngai. Moke oyo kotambola tambola nango trousse na yo moke. Natiaki wana na, na chambre likolo ya mbeto. Place otiaki yango Abuba. Eza te. Pesa ngai ngo nabima na moke. Sanoki. Telema bima luka ngo. Kende kolukela ngai ngo. Eh, Abuba ekomi nde ya boye. Nalobi kende kolukela ngai ngo. Okomi Yo nde boye? yo nde ozolinga ngo ekoma ya boye po ozoyoka ngai te. Chose grave, namoni mpe mwasi na ye. Eh, la Na kati petite. ya ndako wana. Donc eloko ezolekela oyo yango wana oyo esalisi yo baémotion makasi boye ndeko na nga natika osala accident na nzela ekoma problème. Nga nasalaka vie na nga wana eza business na nga. Ramses na makambo na ye nga mpe na makambo na nga. Yo oka moko mpo omoni Ramses omoni ndako na ye omoni mwasi na ye esali nini? Ramses na makambo na ye nga mpe na makambo na nga. Eloko oka moko mpo omoni Ramses omoni mwasi na ye ya nga nasalaka na nga business. Eh, okama makasi oyo ozwa problème na nzela ya Ma chérie, eza soki naokamwa, naokamwa eza mpona bongo te ma chérie. Oyebi eloko ekamwisi nga makasi ma chérie. Mobali oyo nabimaka na ye aza ndeko ya mwasi ya Ramsès. Donc Diego, Oui. ce n'est pas possible. Naoyeba te. Nde naza boye, naza na embarras de choix. Nayebi te soki Diro ayebi yango. Nde naza boye yo ya camarade na nga, ote kuna mobali na nga, naoyeba te soki Diro ayoki yango. Akozwa nga nani? Vraiment, hein? Ayokaki vraiment camarade oyo ya ngai. Tilis akoma kobima na mobali ya ndeko na ye. Hein? Dans niveau. Soki vraiment, hein, Tilis ngai onga nayoka mpenza propos ya dire oyo ayebisa nga matata ya ndeko na ye na mobali na ye nyonso wana ba désordre wana soki esalamaki eza mpona yo camarade na ngai. Eh, koloba ma bongo te ma copine. Il faut yo oke kotika nga kuna na ndako ya Ramsès nga mona mona. Ngai Mais oui. nakotika yo kuna. Ah non. Obolaki bitumba? Eh, nga nakokende te. Oh. Parce que oyebi ke mobali na ngai aza ndeko na ye. Obanga nini? Eh, eh, non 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 non, nga nakoke te. Bon, lokola yo boyo okende, nga nakoki nga mona nde na nga. Nakoluka de tout le moyen nakokende. Nalingi preuve ala puis nga mona mona. Omoni ba explication nyonso opesa nga ti ovandi wana. Na ondima te. Donc nga moko ifo nakende kuna na mona. Oke kotika nga yaya na mona mpenza na vivre nga moko boye na vivre. Bon na ndima. Kende, kende yo moko nga mpenza de mon côté nakokende na ngai te. Obanga nini? Esala nga na osoni, ekosala nga soni. Oke kotika nga bongo nango oyeba. Okitika Nga nga. mpe naolengela libala mpe kote na nga. Mpe poso olengela kote. Kimia kaka. Kimia. Mama Inès, o camarade na nga, camarade na nga mpenza, ami na nga mpenza intime mpenza. Enchanté. Merci. Nasepeli komona yo. Plaisir eza ya nga moto na ngai namona oyo vraiment nasepeli omona makasi. Naoka kaka lisolo na ba belle-sœur na nga moko et tout et tout, belle-sœur na nga kitoko en tout cas na ngai namona oyo nasepeli. Omoni ye, ye alataka na ye nyonso, aza mwasi ya libala. Na eloko ebomelaka nga mpo na belle sœur na ngai oyo. Ah, apesaka nga ba goût moko biso tobalani na Diero. Nga mpe na ndobetaka ko. Malgré ba Boni Diero, tosala mikolo ebele tomonana te. Ah, Diero aza na ye bien. Mwa ba fièvre mike mike, ebanda o déranger. Oh, ebongo abengi nga te ndenge moko singa. Nayebisi nga eloko moko te. Nayebi kaka ki ayebisaki yo. Nayebi eloko te. Ah bon? Ah, na oyebisaki otunaki ye. Bongo euh, papa Ramsès aza avanda. Aza te akende mosala après mosala okende kotala chantier moko tozalaka nango. Mwa misala mike mike etikalaki fale esila. Seke asombi lupango mosusu. Oh, ye asombaka na ye aza ya bana ti. Eh, encore eh natuni kutu bana te vraiment Inès nde nini? Euh, Dan Et puis Marila, et puis Hans, ndenge nini bango nyonso baza bien? Dani aza te, donc Dani, Mariela bakendaki epai ya tante na bango. Ah, ozaka na Hans? Ah, naza na Hans na Mariela ya Mariane ya mokie na bebe Corneille. Namoni mpenza lupango wana bango nde vraiment bako inaugurer mpenza lupango wana. Mais azosala mpo na bana na ye ti. Babi moto ya mbongo amoninga no te eh, bana na mpenza. Asa mpo na bana na ye, bana na ye bazala na avenir ya bien. Lelo ata apesi bango mokongo, ayebi ke bana batikali na avenir na bango ya bien. Mabe moko ya Ramses nde kokende libanda kolalala ba boîte, education ya bana ekobeba. Donc eloko na oboya nde yango wana, mpo nga mo mama na opesa bango education ya bien, bonke papa mpe asala mpo na bana na ye. Mais tant papa aza terre à terre, osala buzoba no libanda, omemi nga malade na ndako, ba malédiction talaka. Osambelaka Nzambe. Yango mpe Diego alobela yango mingi, esalaka ye mpasi mpenza koyoka grande sœur nazo souffrir na ndako ya libala, tosololaka ya mingi me nalobaka kaka Nzambe oyo aotika yo te mama Ines, a Nzambe ajuste atikaka bana na ye te. Ate moko ozogangaganga kuna lopango na so papa na mama bayoki mwa tolukela grand mpe baproblème. Elo nini yango yo omonela pasi nga mo mokolo nzoto ah oko ozoganga nini oh. ata yo loba nini yango ngai nde zemi ngai nde munana zemi ngai nde yo obanga nini nga mo mokolo ngai nazoba nde kolukela grand mpe baproblème kuna ata yo moko problème nini d'ailleurs lingi epa na biso nde eyebana epa na bino eyebana te ndenge grand père ataki nga zemi epa na biso ndenge eyeba epa na bino mpe koyeba yango eh, noela eza oh. eza koganga te eza biloko entre les deux familles il faut grand pays nanu ayeba après toyi tosolo entre bafamille eza tobanda oganga bato nyonso tobanda ko ayeba combien de fois grand pays déjà ayebi Grand pays déjà ayebi. Oh. Grand pays mukolo déjà ça yebi déjà sikoyo eloko nini yango ya grave eza lisusu. Bon yango il faut bando yo ganga na kati ya lupango bata yo moko noela. Bien sûr qu'il ayebi mais okokisala boye te quand même. Soki ayebi faut bovanda bobanda koswa boyeba ndenge osala makambo na bino ata yo moko. Sikoyo natuna nano hein po yo oza ndeko na ye. So na minute oyo grand pays aza pe po nde naza boye naomona na ngai ye te. Nazoyoka kaka nde bato bazoloba wamone nga mona mokolo nzoto nde naza boye malgré tobanda tosolola ne jour wana ti lelo nde naza boye naomona ete nakomonela grand pays wapi o place nga naza posa namona ye mpo na minute nde eza boye papa aza na posa na ye mama aza na posa na ye basolola na ye ti nde naza boye naoyeba place grand pays aza te. La Violette ti nde zemi ekoti boye ba place grand pays avanda te. Naoyeba nano ndenge nini nayebi te soki aza bazoba na so ya tilisi so mpe nde wana kutu te naoyeba nde nini Jonathan Soki oyebi ata adresse ata kutu nalingaka koke luke te place oyo azali sope nde nini omoni ya tour ata alukaki te mais ya tour place nyonso grand pays azali nga na okende partout na oluka ye oya ndeko na mobali pardon kobombela te mpona minute odeya likambo yango eseye place grand pays azali yebisanga partout nga mona okende ata soki opesa nga adresse ata place nini yo okoma te mais elakisanga place nyonso tu nga mona okende na oyeba place grand pays azali pardon mpenza Jonathan. Asoyoki bino mpe bokamwisa nga. Bosunga yo kaka. Belle sœur, omoni nga alingi nabakisa boye, omoni nde olobi papa akoma oderange mpe mambo ebele ebele, omoni basi ya libanda, limbisa nga nanu wana nde tozosolola na leki lunette, omoni basi ya libanda soki azweli yo mobali, mpo mobali azonga ezalaka pasi, donc yo mpe faut oluka ba stratégie moko ba moyen moko boye osala ke mobali no ndenge akeyi wana azonga. Neti mutu lokola nga soki nakutani na nga na occasion nazui na nga en tout cas soki nakangi en tout cas po natika eyaka pasi. Nga na nga eteki ame tout ekota nabi mabe neti yo okokanga na odiro azui mobali no yo wana avenir à la longue mariage. Bon sexy ngai mama ba ba oyo basalaka ndenge wana ndenge olobi ke soki ba etekieme soki banani so banani Wana deja ba kwanga balongola poso ti. Oyo azoya alie atiki aya afungoli ola somba sombi te atiki. Mais ba kwanga balongola poso echantillon. Bakongo balongola poso wana nde keba soki esi bateki nyonso bateki nyonso atikali moto so alingi eloko wana kolingaka azwa te. Mais ekomi deja salite ti po moto okwa ngaka nde alinga na propriété bo na olia te na osomba na ata totia moins cher kwanga elongwa poso sans blague mama soki oza mpe moto oyo olinga mpe eloko ezala bien jamais osomba yango te tosolola biso baya na baconseil ozopesa nga mpe nalobi ana na ndenge mabe te ramsasa mobali na nga nalingaka ye ye mpe alingaka nga malgré tout kolala ne libanda mpo soki na mibali mosusu mpe nde esabimisanga mpe na ndako azo mwasi mosusu ya remplacer mais ntango osabodo azosakana na baoyo ya libanda wana kaka nga naka nzeta baoba bakata yango mpe ya misisa na nde ezala mpasi fo landalanda yango mpo obimisa toboyi te mais keba na basi ya libanda conseil nga na bapesaka keba na bawana soki eza tingami yango mpe na oyebisa yo te basi na libanda basakanaka na bango kaka mpo mwasi ya libanda mpena azwa chance babimisi ya ndako bazwi batie ye donc il faut ozala mais elongi ezo rappele nga quelque chose eh? Oui bon nga nanga femme d'affaires eh? nasombaka babilamba natindaka na turquie epa baclient batindaka mbongo en tout cas natambolaka un peu partout. Tout justement on dirait oso eya na maison na ngai ah bon? Oui, na entrée à Mont Fleury. Ok, maison moko nalulaka biloko boye tu et tu en tout cas mokili eza mokie. Oyo tolobi ya mamba ba confinement ba cash care banini banini ni omoni mokili ya nango mokie so tosala na ye mabe yali. Moyen te. Nasepeli komona bino moyeke malade ezali oh, boza presse presse boye ndeni babongisa table tolia bolia te nga kutu na ye mbangu mbangu ah vraiment ti sikoyo yolanda yango mpenza tobengani ye koyaka kutu yesi akomi nano akomi te yala be bo eza nde biso tokute kuna abaki no akokende epa Dorcas Mujinga soki ati kuna aleki bango kuna pa Tilisi biso nde tokende avant akuta biso kuna deja ya nde bongo. Ah. Eh, yani oyebi likambo na okende yango katika nakende na soni po yangi makambo yo osali vraiment na famille ya batilisi kaka wana oyebi ke tilisi bovandaki na ye awa eh? Comportement ya Tilisi ezalaki mabe oke lisusu ondimi oninga leki na ye ti na niveau ya zemi obi makambo nga na okende kaka nake kaka koloba kaka po kaka oza kaka leki na biso makambo osali vraiment eza soni obi ngai oyo mpenza na okende kaka na epa Tilisi wana soki soit disant obi na soni kaka Po eloko yo osali oyebi ke ozwaka tilisi bovandi na ye wana po nayebi tilisi wana tilisi aza impoli moko suka mwana mwasi moko somo. Se Ange tango tango ya nzela olinga mwasi oyeba te ke aza famille boye awuti boye tolingaka te eza motema esengeli olinga ye nalingaki na fille yango ayebisi ngai eloko te ke ando ya tilisi ngai batuna pe te eza bolongo ekoti e tilisi nayeba ke ndenge tilisi tango akomi na zemi nayeba ke tilisi sikoyo abi aza Tango baye koluka baye luka awa. Tisi akota bus kaka tisi amenasa nga. Kasi oyo ni mwasi wana impoli ya mwasi. Nde le jour nabake oui wana aza leka tilisi na baka pe eloko te keleka tilisi wana sai na ngai. Siko tosa ndeni. Tosa ndeni. Nabanga toyebi te aza wana belle sœur na ngai. Mutu wana affection. Nga na yenga. Eh, peke yo okamwisa nga. Ozobanga bango ozolenga lingo komi koloba yanga n'importe quoi. Nga na yenga nga tisi nga na yenga. Nalobeli oyo ba n'importe quoi te. Nalobeli oyo nde vérité mpo ngai omoni ye mama mama nani mama Inès ye nde aza miso olala soki nga na ngai na comprendre que yo oza mbanda na ngai wakuna chance bange babeto malembe moi bilobela okomi obenga nga kombo mbanda na nga oh. boni boye ko oh. eh, nini ongo ebisanga kobungi kombo na nga ah, tilis boni eza erreur nde esami na monoko eza nini erreur ya nini ah, ozala boye po ani nazala boye te lokwa oh, boye te nga nazolobaloba nga kuna na kati oluka po fina fina nga misu otalatala ngo telanga nini fo tika nabimisaka nyonso ebongo siko soki aremarkaki ke no yo mpenza yo nde mbanda na ye ndeti nga naza juja boye nayebi mpenza nde façon mbanda koyoloba na motu na oyeba azalaki ble azalaki yuma comprendre eloko te. Yo ngo comme son grave so ende so ende. Faut saka ngana loba loba ngaka na profit. Non non Tilisi, façon bande kolobela nde ezalaki mabe. Toyaki pe awa te pona pona obwakaka mwa ba crèche mwa boye osala aza mwasi. Hein? Toyaki awa po nga nde naya kolakisa yo makambo nayebisaki yo oyeba ngo vivre que non aza mobali ya bato aza bala aza na bana na ye eloko toyelaki yango wana Oh. Ozoganga makasi boye. Ebongo siko naganga te en tout cas eh, pardon hein toleka na étape wana nga nde na minute oyo hein na na posa nde obenga papa Ramsès kuna na ndako tosolola po oyo omoni yo moko omoni omoni ki mona meso mpenza omoni mwasi na ye omoni ki aza na bana na ye oconfirme yango lokola oconfirme yango nde naza na posa obengi papa Ramsès aye na ndako bosololi tosolola entre biso misato boye tosololi eloni yango esilaka te tilisi hein oh Eza nini? Otiki pe mobali ya bato ozui pe ya yo moko nanu. Boni mama. Ah, boni. Boni boye nini? Oyebisi nga d'ailleurs tobengaka Ramsès ya tosolola. Donc mko pota mobali ya bato mobali ya bato ese nini? Eza nde mabe. Eh, mabe ya nini yango? Mabe ya nini? Nga na mwana nioka. Ramsès ese azui venin na nga ekoti ye. Ese nini? Ngai no tozalaka ndenge moko nazo mobali na nga moko na vandi na ye. Eh, yo moto Yo okona na Bakuna yela bakuna. Oyoki makambo nayebisi yo bien? Nayoki makambo ndenge oyebisi nga papa azobenga nga nakoya kotala papa. Comprendre yo oza mwasi na ngai. Mpo nakutani na ye mpe kutu na mama, mama mpe ayebisaki nga makambo oyo. Eh Noela. Grand pays de nasololi no deja nioso tout kobangela oyo mote nde papa azoluka bosolola likambo ya zemi kutu eza nango kutu ata problème mote ya papa posa nde eza nde bomona so nde yo ozokimaka kimaka kana nde ozopesa lisusu kanda lisusu hein? Yo nde mutu oyo olukaka oteka nga na miso ya ba parents. Omoni mama no ndenge atelemisi nga azoloba na nga dossier na mwana na nga 12 ans. Est ce que mama azotuta tolo mpo na 12 ans? Est ce que 12 ans nini yango malonga oyo azomona 12 ans? Hein? 12 ans? Est ce que 12 ans eza ebele? Hein? 12 ans ebele azoluka na mbongo mais azoluka osali mwana na nga 12 ans ki fiançailles. Ata yo moko. Grand pays 12 ans na 12 ans ki fiançailles eza moke. Combien de zemi oyo tolongoli ngano na 12 ans oyo tosali ti lelo oyo nga ndimi na boye. Grand pays tika osala makambo mosusu osala bongo. Yoka na yoki yo. Nga na oyeba papa. Naye tosolola na papa. Nayebi nini naosala nakutana na JP Kolo Mabele. Aza vie na ngai nayebi ke akosunga nga nazwa ata mwa mike moko boye azala vie na nga Papi Konzo azala chauffeur medical akosunga nga mpo nazwa mwa mbongo moko boye naye kozwa ata kayembe mwimba akosunga nga yo zala calme. Okoprendre yo oza bebe na nga nakoboya yo mpo na tilisi te nga nakoboya mpo na tilisi te aza na niveau na nga te ti aza mwasi moko asali te yo oza mwasi moko oza mwasi ya pembe oye teke mwasi ya pembe akwimisa ngungi na ndako bebe esenga mpe nakuwanga na zemi na yo mpo nakondima makambo kofanda na tilisi tilisi ozosala na mibali na osala ni business business bebe na nga ata capitaine mwenze bioma akolinga ata yoka kino nga na sabote yo bebe Nayoki. Nazonga nanu ndako na pays sa nanu oya. Nde papa azoluka grand pays yaka. Naza oyebi bien ke mwana aza libumu aza ya yo. Grand pays so osalisi nga ba aventure. Oyo naoloba naoloba naotia mai na monoko te grand pays. Omaka nde na minute oyo nde peya nga na signe ke nazwa zemi no nabota. Grand pays so osalisi nga ka ba aventure. Nayebi te place nyonso tu yo ozala. Place nyonso tu ndako nyonso tu yo ozala. Oyo nga nakuta yo. Grand pays nayebi te. Eh. Nayebi te eloko nini osala nayebi te. Ya faute na yo te po na asili na elango oyo nzoto omono moto apesa nga yango keve coopera na etat ye atekaka kota ba mbemba bakalo ano tout kita mata eza ye bakisi nyonso bokoko ezalaka aza kaka docteur Gabi Lumbu docteur Gabi Lumbu. Maitrise oyo oza courageux yo pena ya kolongwa makolo na okoya ti na kati ya ndako oyo ozwi chance ya kofanda na kisi wana mpo oza mopaya eh? mpo elongi wana nayebi yango te nao namona yango te donc napesi yo kiti na grâce na ye so ezalaki yo moko ongo ovanda na ndako te donc olongwi na yo place owuti inde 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 oye ti na kati ya ndako oyo eh! Nzambe na nga bato mosusu babanga makambo te nzambe eh! Tilisi naye awa koswana te debat te naye na ndenge ya kimia tosololi esili nazoja na kine epa na ngai naye na mopaya na ngai boswana ye naye kokanga te tilisi ndenge ya bien pardon. Maman toye koganga te ka ndenge maitrise alobi eh surtout ngai eza mbala liboso omona ngai ba makambo na bino ya ba kala na soki ndenge nini en tout cas zwa nao kimia eh nga eza yaya na ye nde akutanaki na nga tosololaki na ye kotia nga makolo a nde na ye awa na ye po nazua mwana wana oyo aza epa na yo eh surtout pe aza na zemi. En tout cas vraiment toyeli makelele te. En tout cas nayoki nyonso olobi hein. Po ngai nde nayoki ba tension esi emati ba teneur deya nyonso eza likolo. Ah mwasi aza te esi nazongisa ye matadi. Quoi? Chilisi. Eh, mwasi oyo ya nga. Eh! Apesa na zemi ya ngai. Eh! Oyebi kobaka courage eh? Mwasi ya yo wana obetela tolo leki na nga nga nazali mwasi na yo yo oye kozwa leki na nga boni boye ko yani eh! Mais tantine c'est normal yo na maîtrise bozalaki mwasi na mobali botikali kobota te occasion mpenza nzambe asungi leki na yo bakomi na maîtrise apesi ezemi sikoyo problème nini yo eza kutu bien hein? Sikoyo nga nazoloba na yo Otala kaka ba valise na yo oyo kutu ezalaka ata na eloko moko te, eza ata na importance moko te Jesus. Makambo nga nazo loba omona yango inutile. Nazo yoka yo makambo nionso ozo loba. Nazo yoka. Nake pa Capitaine Matondo oyo asala na Elog wana. Nabandaki ko expliquer ye makambo oyo. Ayebisi ngai toa na reunion na Major Lokota na Capitaine Mwenze na Capitaine Pumbulu na Major Muleke tokosolola na bino sima. Tozongi na Tsilis, toke pa mama Julie pe ma papa Jean Ngwangele, mama oyo abota nga po apesa biso conseil. Mais Tsilis azo yoka te. Na biso na nakende pa Ilunga mokonzi ya Kalwano, soda ya Kalwano, Ilunga na ba Tshangi Igwe bakenda nga na ba logique po balingaka nga nasilika te. Nabi te naye epa na yo po oza moto ya brutalite. Okolongwa no awa naye nga nakutana pe na Noella po tosolola naye. Mais Jesus bike tilisi le jour wana tokenda oluka ye nga na po tondo gangela ye nabimisa ye na ndaku tokutaka ye te nayebisaki oni bwakisa yango lokwa kanda esi ekiti nga bwakisa mais azoyoka kaka te la cadette wana leki na ye uta ye matadi azwaki zemi zemi ya nani zemi ya mbanda na ngai donc mobali moko boye tilisa bandaki kovivre na ye kala soki maîtrise eh. garçon wana longola makolo na ye aya ntina ndako na nga Po aya kosenga ngai que non ye il faut kaka donc mwasi na ye Tilisi. Na kipa makambo wana te. Après lelo mobali yango aye kobima ao declarer que non leki ya Tilisi wana la cadette aza na zemi na ye. Eh! Est ce que eza likambo oyo Tilisi faut asilikela yango? Tilisi penda ngai nazo pekisa na lobi tika mwana na bota na garçon wana po ye Tilisi abosana image ya garçon wana. Tilisi alingi yango te. Tilisi ozobanga ata vie na ngai te ya titenge. Ya sœur na ngai mami tabo alobi ke non te botika eloko oyo mais Tilisi azoyoka te azwi mwana wana atindi na matadi sans ke ngai nayeba vraiment. Masta na ngai grand pays. Beba ye na famille na bino. Hey! Pardon, na wanga nzemi na ngai te. Eh na ndimi charge na ngai. Pe ozo ti matadi. Mwasi na ozonga na biso bongo. Akozonga awa. Esi nga nga singa bo charge na nga. Pona okoza motema mabe boye tantine hein? Mwasi ya mutu vraiment kotindi matadi ese ezalaka tika biloko wana ko. Eh. Oh. Donc boye anu bondanga makelele na ndako na nga. Mwasi nini? Mwasi na ngai. Lis. Ta, ya na sengi opa. Zala pardon, ta na bi pesa nga adresse. Esika mwasi na nga za, nalanda ya mwasi na nga nazonga awa. Toswana te yani. Ok, ça va. Eh, toswana te. Na boko swana. Ofinga nga trop. Pesa nga adresse na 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 mwasi na ngai. Eh. Maîtrise. Na bi kimia ezala na yo. Nakoluka moyen nakotindela yo numero ou adresse ya Matadi place tozalaka kuna oke koluka mwasi na na bino oluka moyen mpo na lelo na yo otema bobima bokende nalobi te kokoya nalobi ngai nakotinda bobima bokende pardon tokei tala ya yo kaka ya yo akitazozela adresse mpo ezalaka te oh. Yo koka na yo te opesa no zemi te eloko moko te nini leki no asali makasi na ye. Nga nalaka na bataba zemi te bokende. Tokoya kozwa adresse wana. Nazwa zemi cope na ngai foire. Bobima bokende. Bokende. Zemi wana na susi babotela mwana ofele. To ba maîtrise mosusu. Zemi ngai namema zemi. Business ekufa elala. Na en tout cas nayoki yo ndenge olobi vraiment D'autre part oza na raison c'est que ya quelque chose qui se cloche là-bas. Aya loba lingala qui se croche wana omoni te ko mbuye nga mutu. Elingi eloba nini? Ke eza na eloko moko boye ezo lela, ezo lela wana ezo ningana wana, mayi eningana pamba te. Si si. Soki tomoni nalandi bien Tilis aza kaka motema mabe. Keba Tilis aza nioka. Akobeto pe venin jour mosusu olamuki olali bolamuki te okufi eh. Eza bongo. Mais na eloko moko olobi osoulignaki bien naza moto ya desordre yango oye epa na nga pona kosala desordre po mbala liboso to rataka ye azalaki te ya mibale oyo tokende mais nga nakosala desordre ba desordre yango pe mosusu nakomo baye hein nga pe age ekende hein natali ke ba desordre trop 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 mabe nga nakomi na nga lelo oyo Nabosani kutu koyebisa yo ke nga nakomi na nga bao former nga epa Ziko creation nayekola ata kotonga bilamba asala nga mutu. Oh Jesus, osisa quartier elengi te? Nasisa quartier elengi. Nani balakisaki baloka ye na quartier? Moi teke biloko wana ezalaka très important bato baloba mwana baloka ye ezalaka très important. Omoni sikoyo eloko nga na tobebanaka yango oyo. Nga nayekola mosala te bazoyekola Ziko creation azo former nga po nayekola kotonga nakoma kotongela bilamba lokola ye. Ziko creation kota hôpital Kitambo place biso nyonso tokendaka wana. Sikoyo nga nayekola mosala kuna yo esangaki baloka nga. Yaya pardon. Tokende na biso mais tika nga pe nabongisa vie na nga. Yo so obongisi vie na yo, okoti ba mabala na yo, bongo nga nakota mabala libala mokolo nini? Tokende tozonga. Libala nini nazokota? Libala kimia nga nakoti nga nakoti libala kimia. Okoti libala kimia. Libala matata matata bongo. Ya matata matata mais osavourer, osavourer non, osavourer ndako ya libala. Oyebi ndako ya libala nde. Na nga pamba pamba. Jesus, tokende nde nga na yo. Comprendre? Nayebi que no lobi dimanche abima te. Yo ye Jesus, yaka pe na esprit ya kanda yaka avant. Loka pe ba eglise eza te toza na confinement. Opanza ye secret, ofache pona likambo wana. Ye lokola asala na biso deja kaka tolimbisaki ye jour wana na mabe oyo asali lisusu oyo na rate te. Ye otyanga mpo yaya. Nabengani na palais. La Violette, oh nini nini La Violette, eya nini oyo nini na omono eh? Ah, banyama eh, fo tokende hôpital mpo oyo namoni boye oh, na ndenge nini nake esombelo kisi na ndenge nini na osomba kisi bote fo tokende na hôpital Mama eloko makasi eza nango te eza nango banyama sombela kaka kisi nga okende ngo Oh, tokende hôpital fo nayeba eloko ezo déranger fo tokende hôpital na osomba kisi bisombeli tokokende na yo Papa Ramses eza na ndenge ya mabe te eza mpe na ndenge ya motema mabe te eza juste mpo na camarade na ngai nazomona bokata relation oyo ya mwasi na mobali boza nango ezosala soni vraiment komona ngai la petite nazobima na ndeko ya mwasi na yo mpe baoyo nayokaka na kati ya ndako na yo tosololaka trop na mobali na ngai diero explikaka nga ndenge Ines azo souffrir ndenge ozo sala ye makambu ya pasi na kati ya ndaku na ye na pe mwasi hein botia pe na place na nga mwasi soki ngai baosala nga bongo kota mobali na nga yo soki ozalaki ndeko ya mobali na nga olinga osepela na ngo te Po Ines ti na famille na ye baolobela makambo oyo makasi que yo mobali olalaka na ndaku te, o decouchaka pamba pamba, okimaka, okendaka na okoma na mwasi moko boye. Mwasi yango à ma grande surprise nayebaki te or aza camarade na nga Tulis hein, ozo faire souffrir moninga no mwasi Ines aza femme mariee aza na ndaku na ye ya libala hein, papa Jose. Mitia na place na ki papa, tala foyer na yo ndenge bozali. Nayebi ke eza bolingo bolinganaki mais bolingo oyo ya bino mibale eza na ndenge ya ba aventure, eza na ndenge te kende soki pe ndenge nini te po okotika mwasi no ya ndaku te po ozwa ye okotisa ye bakoma mibale non okoki kosala yango te. Oyo ozosala wana ozokosa nde camarade na nga Tillis, ozokosa ye kaka na ba bien materiel po Bon, nayebi te, yo mona place na mpenza. La, la petite, na, na kati oyo naloba te. Moi, ntango ozolobaki nazokosa ye, nga nakosi ye te. Je crois bien, mbala liboso tokutanaki na yo, oyo asalaki ke nga na toyebana. Alobaki yango très bien ke nga nazo prepare na bala Jadis. Ezalaki ba aventure te. Ndenge naza kotilisi ye moko ayebi. Eta na biloko mosusu tosombisombi ye moko moto abombi yango. Ezalaki mpena mpo nabala Tilisi. Projet na ngai eza nabala Tilisi azala mwasi na ngai mibale. Eza ba aventure te. Ramses, ozo sepela ozwa deuxième femme, on n'en disconvient pas. Est-ce que ti bosali est-ce que obetela dejà mwasi na yo lisolo que non na vivraka na fille moko boye boye na boye namoni que naza na posa nazwa deuxième femme oyo ozoyebisa ngai hein papa Ramses c'est absurde nazomona yango oza na na clarté moko te na elongi na yo na expression na yo façon ozolobela ngai naomona kaka c'est du mensonge Po osololi na mwasi no te, o expliquer mwasi no relation te ke ozalaka na mwasi libanda. Eloko moko osololi ne oyo ezolakisa ke non na minute oyo ke non mwasi no andimi ke non ndenge eza boye Inès andimi ke Tilisi azala deuxième femme. La petite, nazo pesa yo respect mingi yango moi nazo koloba mingi te. Faut pas, faut pas, faut pas dire aussi de n'importe quoi là. Moi je suis sincère. OK? Moi quand je promets, je réalise. Quand je dis quelque chose que nakosala yango, nakosala. Ok, ouais. Zonga boye. Eh, yo omona ngo mpenza ondire mwa sentiment moko boye. Na bizonga ya kofanda. Eh. La Violette. Banyama ebongwami zemi. Eh? Banyama ebongwami zemi. Nini yango oyo ozanga awa na ndako awa oyo okomi kozangisa nga meme makambo ya koloba na oloba nini epa papa na yo na oloba nini otie nga wapi la violette otie nga wapi hein eloko nini yo ozangaki na ndako oyo hein na oloba na yo te ta soni ndenge elati oyo na misu Yebisa nga na zemi yango eza ya nani? Yebisa nga na. Oyebi da mobali tozalaka na ye grand pays eza zemi ya grand pays. Hey! Mama na ngai ye nzambe na ngai ye la Violette abomi ngai. Mwana mobali oyo kaka oyo tokutana ye ne wana azosenga nga 2000 francs. Ayebisa yo ke tokutana na ye asenga nga 2000 francs. Mama, bongo ye moto asenga 2000 to camarade ne nde moto asenga 2000? Hey! Donc ozo kumisa na yo pe camarade na eza ekiri na ye ti. Ekiri na ye. Eh, eh nzambe na nga na sambwe zemi. Eh, nzambe na nga na sambwe na ngai. Na oloba nini epa Robert na oloba nini nzambe na ngai. La Violette ozangisi nga kimia. Ozangisi nga penza kimia. Na oyeba te so na kobanda ndenge nini na matata Robert ndenge azalaka. Naoyeba te naobanda ndenge nini. Pesa nga nao idee po naoyeba te soki naobanda ndenge nini. Pesa nga idee. Maman nga moni na nalongo idee na nga eza nalongola na nga zemi wana. Eh olongola zemi? Olongola te okobota mikumba na olukaki okomema ngo ti na suka okobota omona pasi oyo ndenge ba parents bamonaka pona kobokola bana lokola olukaki yango omema ngo ti na suka okosilisa ngo. Olukaki tokoma kaka ti na niveau oyo olingaki ekoma kaka boye nde yo zua kimia le ngai kimia nazanga kimia. Ma petite sœur la verdure elle est au courant que nakobala mwasi ya mibale est ce que pour marier une deuxième femme il faut signaler à sa femme non je peux pas signaler ma femme pourquoi non Mais non. Nga naza musulman te. Nga naza musulman te po musulman nde akotuna na mwasi na ye soki mwasi aza d'accord abala mwasi ya mibale. Nga nabala mwasi ya mibale je sais pas. Nga naza africain nakosenga autorisation epa mwasi te. Siko yo soki ozotingama tingama tingama mobali na nga boye yaya eza nini yango? Nini yango ozotiisa mobali na nga mal à l'aise ozokangama kangama kangama na likambo yango yaya? Yo omoni dire akosepela na libala na nga? Akosepela na yango te po aza ndeko na nga te. He yaya likambo yango nini camarade na ngai? Nga nakobala na nga Ramses lelo. Nabali ye kuna eza kimbanda na nga koto pe otikaki kaka camarade na nga ya echange na eloko te ah yo pe kokomisa ngo on dirait problème on dirait soki nini yaya susu ezaka nga na Ramses toboyana eh camarade na nga pardon tia na seboma yo ozokotela kaka 10 euro camarade na nga eh problème nini tia na seboma C'est que yo vraiment ozosepela vraiment ozosepela oyo ozosala moninga. Soki ezalaki yo leki no ya mwasi eke basali ye bongo ndenge ozoniokola foyer ya bato yo osepela nango? Tomitia na boplace ya bomama, toza basi tolinga mbongo te koleka vie na biso moko. Oyo aza na kati ya ndako wana azoyoka pasi, bapasi ne kolela na ye eza na mutu na yo, kolela Ines eza na mutu na oh, yo. Na ndenge ah, non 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 la petite, la petite, c'est comme si est-ce que ozoloba makambo mibale? Oza na souci ya libala na yo na Pierrot ekufa te to oza na souci ke ozokela moninga na libala aza na mawa? Parce que deuxième lilo ezalaka ba mosusu aza na 3, 4, 5 femmes. Tala tango mosusu oyebi te nga na botama na famille moko ya polygamie. Koko na nga ayaki na basi 16. Papa na ngai 8. Ngai non nakomi ata na 2 te ndenge nakoma nde na 2. Deuxième 2 yo nazo préparer na bala eza tiles. Donc normalement faut nakoma ata na 4. Te. Mais Obala 4 ndeni okosuka na ngai deuxième ngai esili na clôture nyonso. La moitié papa na non non la non moitié ya papa na ye nga pe nazo la moitié. Omoni tovandi ya Ramsès tokosola makambo mosusu toluka tosala soki ndeni soki ndeni yo ozoya kobakisela ngai lisusu te pardon kolinga te nasilika eh kolinga te nasilika donc nde tovandaki tozalaki na besoin ya Ramsès aya tosolola bien tozwa compromis o comprendre camarade na nga Ramsès lokola akati na ye makambo Abi ozwa nga deuxième femme eza problème te nga mpe nalingi na mobali na nga ye mpe alingi na ye nga lokola tozalaki nga nazalaki na besoin na confirmer ke ndako ya Ramsès yango wana wana eza mwasi na ye yaya oyo etikali débrouiller na nde na o nga mpe si na débrouiller na nga na bongisi na nga ya ngai yo mpe débrouiller. En tout cas jour dit hero mobali na nga akoyoka ke camarade oyo ya ngai abimaka na mobali ya ndeko na ye Ines. Yebisa nga nao na place na yo eh. Nakoyebisa Diego nini Tilis? Ma copine, nayebisi yo debrouiller. Debrouiller luka eloko okosa ye. Eh. Oh, ah mobali na yo yaya. Oko gérer Diego te.